nawe Yesu, hao nyumbani, hao popote, kila siku ya maisha Baba nifana. Ulishuka toka mbinguni juu la makosa langu, acha nikutumikie Baba, nifanane nawe Yesu, nifanane nawe. Alléluia. Est-ce que tu peux bien acclamer pour le roi des rois? Acclame bien pour le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le Dieu de toute puissance, un Dieu qui bénit, un Dieu qui élève, un Dieu qui change des choses. Alléluia. Tunamrudishia Mungu sifa kwa neema na mapendo yake. Tuzongiseli nzambe matondo pona ngolu na ye. Na mjumbe ya nguvu mama analeta asubuhi. Pe matea ya makasi yo mama pesi na tongo na lelo. Mungu wako akubariki sana. Nzambe langa pambola yo mama. Bien, mais vous savez, je parle du ministère prophétique, mais je ne parle pas d'autres ministères. Moi, je parle du ministère prophétique. Molinga mina zolo bela pona lotomo ya esakoli. Parce que il est déjà comprendre ça. Pote wana nena sina sosola mingi. Alléluia. Amen. Vous savez, un prophète kama auna na ma principe, auna na ma interdit, au tendambari. Webi mosakoli soki otana biloko ezali ko pekisa oto ko kene mosika te. Auna na ekambeli, hein? C'est ça, non? Alléluia. Amen. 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 C'est que kama auna na ma principe ingine. Soko ozana ba principe te. Ministère yako itanzaka tukisha. Lotomo no ekobandaka pe ekokweya. Un jour, frère, moi, ashukaka na uniforme ya kuimba nayo. Mokolo moko ndeko moko azalaki na uniforme ya koyemba lango te. Mkanisa mwala bakuraje sana. Obi na lingoma bakuraje bazalaka. Non, ni prophète, unipatie ko chemise ako nyimbele manga. Abi mes frères, pesa ngo chemise nona na imba nano. Non, unipatie. Oh, pesa ngai. Bashi mita imba, minjo mita. Nakoyemba, ngande fona yemba. Tellement nelomba pa bantu binashikia. Lokola senga ke pa utayeki soni. Mina se utawa kubewa. Ngana yebisie, bon. Okoya kozwa. Mina tusha chemise mina mpatie. Abimisi chemise na pesi. C'est ça na elurisha. Tango ya zongisi yango. Mina ivoila. Ngana lati yango. Mina shika présence à ma démon. Ngana yoki présence ya milimo mabe. Mina sema qu'est-ce qui se passe? Mina kwa ça. Likambo nini? Et puis nous non non, wa wezi kuchanga kintu na muntu. Mais na yoki mongongolo bete yoko iko sangselo kona moto te. Vile umpatie urupashi kwacha. Ndenge opesa ke sengelo tikele libela. Parce que on aleta buzima. Pote opesi bomoi. Mais ça ya nakupatia nini? Mais ya pesi yo nini? Mina shika présence à ma démon, ma démon. Ngana yoki penda bozalisa mia milimo mabe. Ku bintu bingine ma mifano ngine na okutokela tu maisha yako bintu ya kubeba beba. Eza biloko muso ebimela kona bombo no pona kozwazwa. Pashikuwa na ma principe. Sengelo za na ba principe. Niseme tout bien. Naloba malamu. Unapashikuwa na bunya. Esengelo za la pena makamususu zo kankele. Pashikuwa na bunya. Sengeli koyoka kankele. Mutuka muntu unacha unafaa tu sambla unatembea la. Mutuka mutu tika ngosala ko sambla tambola nayo kaka. Shituro na ku concert ku conférence moi frère moi. Non je mutu bebe musitu ba mariage ma. Tomona la conférence moko frère moko. Me mangai mbo me mangai. Mutu bebe comme mbo me mabiso. Njole papa sema non i carburant mi prévoir ni ami mwenyewe ya kwenda pale. Le papa lo bi carburant una chake zalia ngai moko ko me mangai kuna. Tellement anashinda kia kulanda. Azangelo kwa kokosa. Anafikia ku niveau moi sono i carburant mi prévoir ni ami. Akomi na niveau ko bete carburant ezali pona ngai me mangati kuna. Frère, vous savez, la vie, c'est une école aussi. Mais on a tafuta kubrilia ma étape. Mungu anatafuta kubariki. Accept ma époque, ma bipande biote. Yoza kiriku te quand même. Kiriku, maman, enfante-moi. Kiriku yamoko azoba mama botangai. No, wao na kiriku. Yoza kirikute. Wewe kwa wakati mwa utatembea chini. Yoza na tango moko konguluma. Kwa wakati mwa utapika tu hapo. Tango moko kutambola maboko na makolo. Nijua nini? Ukwe na histoire mwa na Mungu. Oza na histoire moko na Nzambe.
On a tafuta brûler ma étape, on a brûler ma étape. Yo lingo kene mbangu mbangu brûler ba étape ko simba te. Moi j'ai l'assurance. Ngana zana elikia. Après cette prière, Sima lo sambo oyo. Mungu atapanda na wewe. Zambe akomata na yo elongo. Amen, na ça na problème. Amen. Après une célébration. Sima célébration oyo. Bien aimé. Molingami. Mungu ana vile kunapanda. Zambe akomatisa yo. Anapanda na wewe. Akomata elongo na yo. Naona témoigner. Yo pe okotatola. Pas que maman qu'on a témoigné. Ndenge mama azotatola. Kama unaona muntu qu'on a témoigné. Soki moli moto azotatola. C'est que l'invite inako. Ingolo bete bitumbeza te. Quand on a témoigné par mambo finance, on a comprendre que mambo finance c'est chaque. Ay kala que tena. Soko moni moto a témoigné pour la tina na finance, lo bete bitumba finance c'est si là, likambo ze souté. Zala muntu quoi muntu ma principe. Zala moto ba principe. Je t'ai parlé sur quelque chose mais je crois comme l'esprit de Dieu était là. Na lingi ko ba pona loko moka sina ibete lokola molimo mo santo azali wana. Maman ri touché epo. Mama simba kiango. Et puis na sali boy. Penga la kangi guti mama ko bate sinota ko silisa. Tisina côté ya nini? Ngana côté ya nini? Ouais biso tozala bo moi c'est moni na sali boy na lobi non na bloqué yango. Asuka kaka wana ponga pena ba kisandam. Est-ce qu'on peut acclamer pour la présence? Mettez la kolo Yesu maboko bien. Alléluia, j'aime ça. Kalinga kango mingi. Nous sommes dans Ephésiens chapitre 4. Ephésiens chapitre 4. Non, il est le roi. Azamo konzi. Ce matin, je je sens une forte puissance de Dieu. Est-ce que nous avons une assurance qu'il est enfant de Dieu? Est-ce que vous avez une assurance que tu es enfant de Dieu? Moi j'ai l'assurance. Je suis l'enfant de Dieu. Ephésiens chapitre 4, verset 30. Verset 30. N'attristez pas le Saint-Esprit de Dieu, par laquelle vous avez été scellés pour les jours de la rédemption. N'attristez pas le Saint-Esprit. Comme je vous avais dit que le Saint-Esprit est une personne. Il parle, il enseigne et il peut aussi être attristé. Alléluia. Amen. N'attristez pas le Saint-Esprit. Mais unaona mambo ya Roho Mtakatifu na mambo ya zawadi. Mimi napenda unikomprendre. Mimi nitakuwa chini sana. Wewe makambo na makabo pena oyetali molimo mosantu. Mimi nafia nikuwe chini unikomprendre. Nazana posa nazala na sepo sosolanga malamu. Mungu ache bantu bote. Nzambe atika bato nyonso. Akwa kuite wewe. Aya kobenga yo. Una bote kani kupita David. Yo zana bote nini koleka David. Bible nasema David, Bible nasema bien mais beau de figure. Bible David azalaki bonzenga ya elonki. Et puis roi juif. Pe azalaki moyuda. Mais yo oza muyombe. Mais Mungu anacha akafuate muyombe ku village. Muyombe kino kuna na kinzamfwetu. Anakubeba. Azwa yo. Anakufuata ukizamfwetu, soki na kizamfwetu, soki wapi anakurekipere kule. Azwi yo kuna. Est-ce que njia ya village yenu leo voiture inaweza kufika? Nzela mboka na mino voiture koko kota kuna. Oh bingana za kinwa oza kinwa te. Una adresse kulo ritoka. Ona adresse sika uta. Capital inagalaka ya bantu bote. Capital eza ya batu nyonso ya bikolo nyonso. Eza ya biso nyonso. Est-ce que ile njia ya village yenu? Nzela ya mboka na bino. Kunaweza à part vélo, motoka inaweza. Vélo ata moto kuteske koko kota. Mais Mungu atende fois chez vile. Mais Nzambe akeye sika ya bongo. Akutoshe. Alokoti yo. Akulete mu ville. Amemio na ville. Una problème ya article. Ozale likama ba article. Mais malgré les articles fois chez Allah, unasema kabeba. Parce que tu as la grâce. Ozana ngolu. Tanto ata unasema la basha comprendre que non. Atolo bila batu ba ibe ko. Ata kama unasema la papa. Atolo bila papa. Batu wana comprendre que ni papa il anasema. Aba comprendre pour t'aider, bana comprendre parce que tu as l'onction. Mais oh bébé onction. Mais yo zie pakolami. Ucheze nayo. Osakana na yango. Mungu ache tu bantu bote akakutoshe we. Nzambe atika bato nyonso azwa kaka yo. Mais tu as la grâce. Mais ozala ngolu. Chuna chunga ile grâce ya Mungu. Batela ngolu ya Nzambe. N'attriste pas le Saint-Esprit. Oyokisa molimo na Nzambe mawate. Shikia Roho Mtakatifu kama anaingia mu maisha ya muntu. Soki molimo santo akoti na bomo ya moto. Anachange muntu. Abongola ka bomoto. Unaona mu maisha yako. Okomona na bomo ina yo. Toshe mutu Roho Mtakatifu. Longola ka molimo mo santo. Frère, njoo tutayua kasa ukaleke boa. Ndeto ko ebe to za kamalamu te.
Mais Mungu ache tu bantu bote. Nzambe atiki bato nyonso. Akuite we. Abengi yo. Kisha ucheze. Pe osakana. À part tout Mungu, rufia kwa na ile mariage. Soki nzambe te, est-ce que ngaki obala? Shi wangare mariage dadako. Tano mariage andiko nawe mwasi. Samo il faut kupika tu merci. Unekana tu atama mwenye na Seigneur. Merci nzambe, merci. Merci Dieu akunita. Merci pour ton benga. Merci Dieu akunipatia voix ya. Merci pour te pesa nga mongongo aboye. Si mina ngara ba maman beko na imba ba forcer. Natali ba maman azoyemba ba so forcer kutute. Ko muntu mina nafia kuima. Mututu pa yemba ifwa kanga. Una ngara maneri isha kuchimama. Omona misisa etelemi. Anenda ku masomo Dieu ya voix. Akena classe pour la voix. Mais il y a d'autres personnes. Anashimama tu anatosha inene. Atelemi kaka bimisi ezokende. Kisha wewe ucheze nayo. Yo sakana la ye. Oh, nazana droit. Shiki hauna na droit, problème grâce. Ozana ngolu. Kama tu ba juif bari mwichikaka. Soki ba yuda kaka bandi makaye. Samo il faut ujipoza question kama ba juif aba kumkatalaki. Moko mituna soki ba yuda baboya kayete. Yora ngato zaka na zamba tilelo. Turupashwa tu kunaomba paka mambikudi. Tolinga toza tosambela kaba mbikudi babikeko. Me bana katala. Me baboyi. Ashijilimite pale. Asuka wana te. Anashuka. Akiti. Anenda ni kutafuta sasa. Akeko luka yo. Me mkutafuta mule. Nako luka wana. Anangukia pako. Akweye pai na yo. Mais tu as la grâce. Mais ozala ngolu. Shiki hauna na droit. Yoka ozala droit te. Et puis muntu a grâce, ule barimuita ko grâce. Moto na ngolu o babenga na ngolu. Abamurumiaki. Bayokela kema wate. Kintu ukipokea kwa neema. Eloko yo zwaki na ngolu. Ukikipoteshe. Soki obungisi yango. C'est fini. Esili. Parce qu'il a mérité. Poto mérita ki obongaki na yango te. N'attriste pas le Saint-Esprit. Koyoki sa molimo na nzambe mawate. Il est Dieu à nous. Azan nzambe kati na biso. J'aime le Saint-Esprit. Vous savez, le Saint-Esprit nous aide beaucoup. On ne suit pas décision, moi, évite à problème quelque chose. Mais on s'est acha. Ne parlez pas. N'agis pas ici. Moi, j'aime lorsque le Saint-Esprit me dit, toi, tu es un enfant de Dieu. Zambia selinga mbo nakolo ba grâce te biso nga mimishi tunazalikiwa mu famille moya mule bana muki bangala na problème mariage ngai na bota mina libota oyo bana basi bazana likambo ya libala ya sérieux likambo ya motu ya penza pona libala njoo problème nini likambo nini bampika ba bwana po bango babeta ka mibali bwana kana nezi kuchika tu asha kuikada tu kunyumba unampika mobali ni akweko ndi mova abala yo obeta kaye jo mwingine nyonsema nyonse mi lile mishi akuya sabaneza takunipika wewe ba histoire chako la bikaka ne mosusu aebete na kweko ya kuna te bakoko beta histoire ya famille c'est beba umonesho kumpembena kwa sababu Mungu alikuita ni kwa neema yebisa waza pembeni no nzambe abengo pona ngolu. Alléluia. Amen. Garde la chose de Dieu. Nous sommes dans Psaume chapitre 22 verset 6. Psaume 82 verset 6. Psaume 82 verset 6. Et puis après tout a ingia maombi. Psaume 82 6. Psaume 82. J'avais dit vous êtes des dieux. Vous êtes des fils du Très-Haut. Continuez, Mtumishi. Mais cependant, vous mourrez comme des hommes. Vous tomberez comme un prince quelconque. Ne savez-vous pas que vous êtes des dieux? La Bible dit à tous ceux qui l'ont reçu, à tous ceux qui croient en son nom, il a donné les pouvoirs de devenir enfants de Dieu. J'aimerais que vous comprendre qui tu moi. Il a donné les pouvoirs de devenir enfants de Dieu. Moi, je comprendre. Mtoto wa simba ni nani?
C'est que mtoto ansimba ni simba. Mwana kosi aza kosi. Kwa wale bote banamwichika. Banyoso bandimile. Kwa wale bote banamupokea. Banyoso bayambie. Amebapatia uwezo Apesi bango makoki. ya kuya batoto ya Mungu. Bakoma bana C'est na que Nzambe. anakushanje unakuwa na kimungu. Abongolio okomi na bonzambe. Choma na Bible inasema, ne savez-vous pas que vous êtes des dieux? Mais pourquoi vous mourrez comme des hommes? Tu as nini munakufa sa prince moya hivi? Notre Dieu, il a le pouvoir de guérir. C'est que il m'a donné Mungu onetupatia. C'est parce que nous sommes ses enfants. Mungu achezi kuyaja héritage. Mwa mtoto akupotea. Jamais. Mungu eko na investir mwako. Parce que eko na part mu ile kaji. Uyani comprendre. Anaumba muntu. Kisha anajirepose. Pourquoi Mungu alijirepose ile sana tokea kumba muntu? Parce que anayua c'est après hapa. Dans cet homme. Esprit yangu iko ndani. Il va continuer. Mais moi je me repose. Quelle est une responsabilité quand Mungu anapatia mundu? Anajireposer. C'est parce qu'il anatokea kumba muntu. Mais maintenant mina mwachia ule muntu pouvoir. Jésus anakuya. Kisha anakufa. Bae kupala anaanza kupanda. No ikaji inapasha continuer. Anasema mite mitumia Roho Mtakatifu. Ula atakuwa na moyo. C'est pour dire que hii mission niko nenda nami naanza nayo. Mina chele pouvoir mwako wewe utakontinue. Mais ça vile mimi ndani yangu burukungu mauwezo yote. Le même pouvoir mimi naishusha mwako. Na wewe utatembea vile. Yope tambola bongo. Tukua kwa sababu imitateur ya Yesu. Mais biso tozali penza, ba tozali komekola Yesu. Alléluia. Amen. Faisons comme lui. Tosala lokola yé. Parlons comme Jésus. Toloba lokola Yesu. Tutembe ça yé. Totambola lokola Yesu. Sur cette terre. Na sena moi oyo. Sans le Saint-Esprit. Soki molimo te. C'est difficile. Eza pasi. C'est pourquoi beaucoup de gens abapende Roho Mtakatifu balingaka molimo mosantu. Banaanza kufabriquer bintu. Bakomi ko fabriquer biloko. Moi j'ai l'assurance. Ce matin. Na tongo na lelo. Tutaita uwezo wa Roho Mtakatifu. Tozo benga penza molimo mosantu. Nous sommes ses enfants. Tozabana na ye. Balarita. Tango abengaki. Balarita. Bana oya bengaki. Ne savez-vous pas que vous êtes des dieux? Vous êtes des dieux. Mais pourquoi vous mourrez comme des hommes? Je ne me sais pas prince Mobote. Mais en toi il y a la vie. Mi ou héritier tu vas toucher Roho Mtakatifu. Tu filmes. Mais ça filme. Il filme. Ils ont des films. Na wewe sa monekana tunangara se mi ou ibatoshe muturo Yo mutakatifu. peso ki ofani otalete soki balongolinga molimo mosantu. Ah. Non. Te. Mina faka mina mwangala Yesu. Ngaza kasoki natali Yesu. Mina soku pale tunjo yangu. Nalobi ozaona ka pona ngai. Mais tu pas kuchunga bintu ya Mungu. Esengeli to batela biloko na Nzambe. Kile kintu Mungu areka ndani yako. Oyo Nzambe atia kati na yo. Ni kintu ya kabaila sana. Ezeli loko ya motu ya penza. Il y a d'autres personnes. Ezali bato mosusu. Njoo ya kuimba. Pona koyemba. Dunia mzima na bajua. Mokili mobimbe yebi bango. Oui. Kuku batu bengine. Bato mosusu. Njoo ya kuhubiri. Pona koteya. Mimi nikalaka mimi nangara ta ba ingénieur bote ba mfami. Ngana vanda kana tali ba ingénieur ngoso na libota. Haina hakuna ta ingénieur mwana anaweza kufuatana na mimi Mkongo. Ingénieur moko ta kuekolanda nanga ina Mkongo. Parce que ingénieur kama anafia kutana na ministre, umwe amfanishe chantier njoo kumuyenge. Ingénieur swali nya kutana na ministre lo basa ile chantier pote atongela ye. Est-ce que ingénieur anaweza kuonesha ministre sasa ikala pale nikoneshe bini? Est-ce que ingénieur kwa ibisa ministre te vanda na la kisoma kama. Atanja wapi? Akobandela wapi? Ile mambo ya lapa kana pasteur. Makamole za la kai papa pasteur. Pasteur kwa ibisa ministre fanda. Pasteur kwa ibisa ministre vanda wana.
Je me rappelle un jour, tu vois, prière, moi, na bantu ba moi. Nakalisi mokolo moto zena losambo na bato moko. Tu na prié. Tozo sambela. Chapale tunaisha. Tango tosilisi. Mina shimama wa kwanza. Ngana tele muto aliboso. Mwana mwa muntu mwa alikuwa conseiller ministre ni attaqué sur place. Ngoni moto moko azaye conseiller ministre la ninga imbango. Non, tu ne peux pas où kujilever kumbele ya mini ya Ko excellence. tele maliboso ya ministre te. Mina se minjo mina diriger prière Ngana à yebi, excellence ngande- atashimama premier. Ngande nazo kamba prière excellence akotele masimalanga. Bien mais kusema vile il faut avoir seulement le Saint-Esprit. Bien mais pour la koloba bongo esengelo za mulio mo santo Kisha le muntu ase oui excellence ase oui moto wala lobi excellence eza solo eza solo. prophète eko na raison. Prophète azana C'est que raison. hapa shibote tu kwa. Awa biso so tozawa. C'est lui le père. Yende za Est-ce que ile papa. mambo mason anesu kuisema? Po makambo maso akokolo bango. Et puis kisha ocheze na Roho Mtakatifu. Bongo yo saka na mulio mo santo. Kisha unacheza na Roho Mtakatifu. Yo zo saka na mulio mo santo. Utona muntu mwingine eko naimba. Eko naimba tu Omona parce que il kutukuza faut zo imbe. yemba, po ayemba kaka. Non, unafanya kazi ya Mungu. Te ozo sala musala ya Nzambe. Ni kazi ya Mungu ile Eza unafanya. musala ya Nzambe ozo sala. Utona tu nikaimbe tu nimfurahishe mama. Na yemba kaka na sepelisa mama. Alors tu travailles pour unamtumikia ni mama. Ozo sala ndipo na mama. Mwingine asenyende tu. Mozo alobi nakende kaka. Banyone tu. Bamona ngai kaka. Kama banyone batasema. Soyi bamoni ngate bakoloba. Nje église tu kunayo. Ndeli ngomba tozana yango. Na vile mimi nikala kumbele pasteur anenyonaka nyende tu Nga lokola nafanda kaliboso pasteur amona kanga nakende kaka amona ile frère kaka. moi c'est twende tu tukalarie tu nikapumshike tu Oh mkanisa. nakende kolalela tola pema kaka na lingomba kaka. Sika nafika tu mkanisa cha kuikala. Okomona ina église avani Ninjua na nini? position ya Bamone. Bamona ye kaka. Mama mimi namuliso na kwa kanisa jua nini? Mama moko na tuni oye na église oye kala lingomba pona nini? Ah shiku ni pour que shiku ni kufa banifanyishe kwa kamisa banitengenezie. Alobi mokolo poete mokolo na kokufa babongisela ngai penza kokufa na ezala malamu bakundanga malamu. C'est que ena kwa mkanisa njoo kutayarisha kufa kwake. Eko be azoya na lingomba pona kobongisa liwa na ye. Kile kintu kuna kio ndani ni kia bei. Eloko yo zana ngona kati na weza ya motuya. Ni ya bei. Eza ya motuya. Uichunge. Batela yango. Mimi nesukonesha bien. Na zola kiso. Les anges. Banjelu. Mungu anabeka mu service yako wewe. Sasa bango pona musala na yo. Bien mais ce n'est pas n'importe qui. Eza moto nyonso te. Chunga ile zawadi uko nayo. Batela likaboza na yango. Congo. Iko na unachunga deliverance. Ezo zela kokangola ma. Mais wewe njoo na kintu kenye pale deliverance ya Congo itapitia. Yo zana eloko esika kali kokangola ma Congo ekolekela. Moi je suis celui qui avait été annoncé par les prophètes. Ngai nazali oyo mosakoli ya sakola ka. Kama ba probabilité biraka ke Congo itachangé. Ete basakola kete Congo ekobomba. Mais mimi nakuwa kukonesha asubuhi ya leo. Ile prophétie inafika. Mais itapitia ni pako. Mais ekolekana nzela na yo. Ni Mungu njoo alitumaka banatangaza avenir ya my God. C'est que ile prophétie ba prophétisaka ni wewe. Mais ça wewe unapokea ile kintu. Chunga ile kintu. Entretenir ile kintu. Ombea ile kintu. Ah. Alléluia. Amen. Mimi na prophète moi eko kumakotea makamina. Na hivi mosakoli moko aza kotea kamina. Ashitokake. Abimakate. Mimi mulisa si papa watu kijua nini? Ngana tuni papa pona ni yobi makate. Mungu alinionyesha kase mwisho yangu ni. Aibisa Nzambe alobana nga suka na ngai ao. Mimi sasa ulifika kuje. Ngasiko na tuni okoma kia ndenge nini? Asi Mungu alinionyesha wende ulurie. Alobina nga Nzambe alobaki nga kende zonga. Mimi si hakuna namna ufike mu Lubumbashi. Ngana tuni est-ce que moyo koma tanga Lubumbashi ezate? Ah siwezi. Abitela okoko. Mimi sikisha sasa ile njoo hapana. Abite kisasa kutu te. Mimi sijua nini? Ngabipona nini? Manteka inaua batumishi. Alobi no kuna penza biloko ezobebisa basali na Nzambe. Manteka, margarine ezobebisa basali na Nzambe. Mimi nasema manteka. Abi manteka. Oui. Nichunge kintu kia Mungu. Pona tikana batela oyo ezali eloko Nzambe. Anechika kuikala ku village. Andimi kovanda na mboka. Njoo achunge kintu kia. Po batela eloko Nzambe. Message bongo biso. Tu es là. Ozawana. Kama ishende batasema. Soki ngana keite bakoloba. Mais les zawadi haina yako. Mais likabone za yayote. Chimi nisema jana. Ngalo baki angolobi. Mungu anisake tu ma prophétie. Nzambe atika ngaka masakoli. Kisha nyeke anyache kwangu anyonso shende fashi. Itasaidia nani? Bongo atika ngana vana kepa na ngana kende paite. Ekosalisa nani? Italeta na kishilani. Italeta na kishilani. Ekopesa na kanda. Tu es là. Ozawana. Pour le corps du Christ. Pona tina na Yesu Kristo. Dieu t'a équipé. Nzambe atia alatisio bibule. Pour sa mission. Pona etinda na ye. Pas pour ta mission. Eza pona etinda na yo. Bibi yote binakuyaka. Nyoso yaka. Mungu kama anasema héritier kuna besoin na mariage. Ataleta mariage. Héritier za na posa mariage. Kama angalia hii mission hii nampatia héritier
inalomba gari, ataleta gari. Etinda oyo na pesi héritier sengeli na mutuka, akopesa mutuka. Kama nangara c'est une mission, mina leta mina mpatia héritier inalomba batoto, ataleta batoto. Avec etinda oyo na pesi héritier bongi na bana, akopesa bana. Et puis mina fia kushoke bantu wengine. Mais nalingi ko choquer batu. Mina sema mambo hivi hawipendaki. Na yete makambo boyo linga. Est-ce que on a ces bantu ena bate bawaka? Ba mususu bakobalaka bango te. C'est pourquoi mutumikie Mungu. Yango ozo sala esengeli osala nzambe kaka. Ah boy non. Yo zolo parce que ça na chikia. Yoka. Bantu bengina bata bawaka. Bato mususu bakobalaka bango te. Bengina bata bataka kaji. Ba mususu bakozwaka musala te. Ya boy linga te. Non sans effet, non sans effet, sans effet. Bengine au ya shikaka mwenzako ashingie mariage. Au ya shikaka mwenzako ule ashingie mundoa. Nano okunda moninga na ote wa abalate. Abalate me akufi okundie. Au ya peleka oncle wako ashipokaji. Nano mema noko na ote na lilita asala musala pete. Est-ce que kaji une priorité? Est-ce que musala est priorité? Mariage une priorité? Libal est priorité? Est-ce que batoto ni priorité? Est-ce que bana nde priorité? Priorité ni Yesu. Priorité za Yesu na mission yake. Na etinda kama ule anakuwa wa kwanza, soki ende mtu aliboso atakuwa kutuekipe en fonction ya mission yake. Akolati sabiso kolanisa mosala na ye. C'est pourquoi bambana na Yesu. Yango kangama na Yesu. Acha bintu biote Yesu, Yesu mbele. Yesu liboso. Yesu parce que kama yeye anakuwa wa kwanza. Soki aza mtu aliboso. Il est Dieu. Azanzambe. Vous êtes des dieux. Kozaba nzambe. Mais pourquoi vous mourrez comme des hommes? Bona ni bozo kufa lokola bato. Muna kufa saba prince bobote. Bozo kufa kaka lokola bato nyonso boye. Mimi Mungu ashakweka uwezo ndani yako. Nzambe asetia makofi. Tu n'es pas n'importe qui. Oza moto lokola bato nyonso. Dans ta famille bana shinda kulia bantu ngapi? Na libota no bazangi kolia bato boni. Si toi tu n'es pas dans cette famille, soki ozaka na libota wana te. Kizazi kishakwisha. Na libota esi si là. C'est parce que tu as Jésus. Ezali pote ozala Yesu. C'est le temps ya kushimama. Eza tango ya kotelema. Tumikia Mungu. Salela nzambe. Ne t'arrête pas. Kotika te. Ni unatumika mkonzi yangu. Kala zosala pona ngai. Bibi yangu anatumika mkonzi yake. Mwasi na ngapi azosala pona ye. Parce que siku ya mwisho kila mtu judgment kila mtu paye mwenyewe. Mokolo asuka esambiseli moto moko. Hautasema no ni Bwana ulinipatia haka. Mokolo te mobile opesa kingai. Oh ni kanisa lori nitumaka. Ngombo pesa kangai. Non bien aimé. Molingami. Mungu ashikupe zawadi njoo kujarishia. Nzambe apeso libonza te pote omi pesa yo moko bozi. Ashikupe zawadi njoo ya tone mabwingi ya voyage. Apeso likabote po sala ba mibembo ebele. Unatumika mkonzi yake. Ozo sala pona Yesu. C'est le temps de travailler. Eza tango ya kosala. Haina temps ya kukwaze mikono. Eza tango ya kokanga maboko te. Haina temps ya kushikia gloire parce que j'ai nini mu silo. Eza tango te ya koyoka nkembo pote naza na silo. Kishasa batu wa mingi beo nafuchama mu reputation ya pasteur wabo na église. Kisasa batu ebele bazobata na reputation ya pasteur na bango pe na lingomba. Il fait de n'importe quoi. Azo sala ba makambo ndenge ne. Mais ngana sambela na silo. Na sambela kana silo. Non, bien aimé, tumika pa maisha yako. Te molinga misala pona bomo ina yo. Tumika pa caractère yako. Sala na ezaleli na yo. Mishingi yake mu retraite njoo akomba kujazwa. Ngana kota na retraite te pona senga nzambe atondisa ngai te. Mine ndiaka mu retraite njoo akombea mamifano yangu bintu bine bivunjike. Ngai na kota ka retraite pona kosambela na tina na bikamwa na ngai. Njoo akombea mentalite yangu ngine ma comportement ngine bintu bine bivunjike. Pardon, pona sambela na tina ezaleli na ngai makamo mosusu ezala briser. Mine sikuingia mu retraite njoo akombea tu roge. Mungu mini vunjike. Ngana ko kota retraite na bonela ka pona lolendo nzambe lolendo ebukana. Mungu ye esprit nanzu kutokea wapi kuna ningia. Nzambe molimo ebandiko uta wapi ezokotela ngai. Mine ingia 3 jours de prière mishikulie. Koti 3 jours nazolia tena losambo. Parce que kintu kio kikwamo. Pote eloko ezali. Kintu akipandaki kufuatana nguvu ya maombi. Eloko emataka tena kolanzama makasi ya losambo. Kinapanda kufuatana mapendo ya Mungu yeye mwenyewe. Emataka nde kolanzama na mokano na Nzambe ye moko. Travaille sur ton caractère. Sala pona ezaleli na yo. Travaille sur ça. Sala mingi pona tina na yango. Tu as la grâce de Dieu. Peut-être yondo ko memasilo lobby. Peut-être FFJ yondo kozala yo FFJ wenjo utabakia kupandisha lingomba na yo lobby. Mais travaille sur ta vie. Sala pona bomo ina yo sala. Tumika. Sala. Tu n'es pas n'importe qui. Oza moto lokola bato nyonso te. Tu as Jésus. Oza na Yesu kati na yo. Milikuwa shukuma kudai ya famille machozi linitoka kana kunitoka. Mokolo moko nazaki na matanga ya libota maya miso ebimingai. Misha kuikala. Na vandi. Mino na bakubwa yangu bakubwa. Namoni bayaya na ngai. Mufamii ya baba yangu mule alikuwa sa mtoto wa kwanza alikuwa 61. Na libota ya papa na ngai ozalaki lokola mwana liboso azali mwana 61. Onyeshe bale bantu bote bale. Yebisanga bato nyonso wana. Njo
banakwe banyonso wenjo babetu. Baye siko baye kolobete yonde tata na biso. Babangu beko 15. Bango baza 15. Mais babangu no 12. Papa langa za 12e. C'est que mon calcul mini ko mutoto a 70 quelque. Kolobete na ba calcul nga za mona ba 70 quelque. Mais njo aba bote bakubwa njo bashaka kunikaria. Baya yanyo sonne baye kovandela nga. Kisha mwa nyonso wenjo babetu. Baye moko alobi na biso na ngai ete yonde tata na biso nyonso. C'est que kilo utasema. Kolobete oh yo koloba. Njo kile tutafuata. Nde tokolanda. Kisha mimi nicheze na Yesu. Siko ngana sakana na Yesu. Amen. Tu as la grâce. C'est parce que tu as Jésus. Est-ce que vous savez que servir Dieu c'est une grâce? Ah, tu bantu bote. Tu pas choisir ta politicien, on a zulanda bantu. Mais Mungu anakuacha. Anabeba kinwa yako kile. Kinaanza kutangaza Yesu. Mais tu as la grâce. Mimi natafuta tuombe. Chunga kintu kya Mungu. Batele loko nzambe zakati na yo. Mama, mnataka kupokea message ya nguvu asubuhi. Mama boyambi message moko ya makasi ya tongo. Mama kama bana décider kubamba kanisa. Ba mama so bazwi mokano ya kosimba lingomba. Mimi nala na moi confiance. Mais nazaka na confiance na bino. Mimi fa comité moi mina yaja ba frère, bana wangu nyana bishaka. Na sala comité moko na toni si ba frère ba bebiselenga lingomba. Bon, pas pour réfléchir. Tout attends un peu. Bon, prophète, on va le problème de temps. Prophète, non, attends un peu. C'est temps, na climat, na. Mais maman, papa, ok. Balamoko. Toi, banda chouni, mais mardi, non, toi, banda lundi. Toi, banda mardi, toi, banda lundi. Basimba ni balamoko babandi. Josa ba frère ben na chofa na aya. Etango ba frère bazoya na soni. Bazo s'intégrer na et puis ba frère basi ba position. Na soni. Na za na bino confiance. Mais c'est vous décider kobe bisa. En pleine conférence. Na kati ya conférence soki bozi décision ya kobe bisa. Conférence nesu ukata. Conférence ko katana. Ba frère banesu doser non tu patienter tu te fais mwisho. Mais ouais, maman mwichika ku patienter. Maman linga ko patienter te. Ba disciple ben ashikia boka. Ba yekoli babangi. Disciple yote na disparaître. Ba yekoli nyoso ba kimi. Na ba Jean benye bariko ben alala mukilari ya Yesu. Ba Jean musu bazola na tolo ya Yesu. Mouvement yote ya ba Pierre ba Thomas. Ba Barthélemy, ba André Sagesse. Ba André Boigna et tous ces gens là ba na disparaître. Ba nyoso wana ba limwe. Jo ba femme ba moi abana tangufu. Ba mama moko boye basata makasi. Ba Salomé. Ba Marie de Magdala. Banenda kut ba kei. Mais on enda banenda ku vérifier kutombo bo benyewe. Bango moko bakela cimetière na Lilita. Banakwa kuleta nouvelle. Ba ekopesa sango. Kupelekea banaume. Mibali. Kisha parmi bale banaume moya na bisha na kubisha. Sikola kati ya mibali wana moko atetembe. Thomas non. Thomas lo bite. Yashikwende. Akenda kite. Anabisha. Me atetembe. Ase akwembele nyone. Aya na unamona. Aina premier angeliwa nguvu ni boka. Ezali kama makasi tezali parce que bariona foué vile ritembea. Bola kine fimbo etambolaki. Na rase non. Utatu kufa mambo au garçon huyu. Toyo kufela ka elenge mobali oyo. Utotaki ya Joseph. Oh mwana Joseph oyo. Utatu tuacha problème. Pardon. Ezali kambo fimbo eleki. Bana disparaître. Bakimi. Maman. Chutumi quoi que ça Salomé? Ça lokola Salomé. Quoi que ça Abigaël? Ça lokola Abigaël. Quoi ça Jaël? Ça lokola Jaël. Quoi ça Déborah? Déborah. Eko capable à quoi est-ce que shimama? S'il y a des femmes. Léo banatokela pour ma publicité. Mais ouais utashimama njoo publicité à Yesu. Là tu es en train de parler de Jésus. Auna na haya. Tu parles là pour Jésus. Vous avez la grâce de Dieu. Alléluia. Nalina révélé bino eloko moko Il est ça banamlalika Adam. Tango balalisi Adam. Adam ila mukaka. Adam alamuki. Anamona Eve. Amoni Eve. Mais laisse chaque kulala. On a bile bintu Adam Eve alisumuraka na Mungu. Webi tango Adam alalaki. Webi makambo Eve asolaki na Nzambe. Ewa niti ata na Bible non bakuru. Ata na Bible pe koma mate. Ashikumumbake to anamwacha. Akelaka ka bope atiki ete. La femme est une puissance. Moi si azanguya.
Parce que puissance il est. Même le diable sait que anayo c'est puissance. Mais alors on a besoin d'aller uwezo. Mais Mungu na yeye una besoin na yeye. Sasa umwache Mungu aitumikishe. Mais silo itenda partout. FFJ itenda partout. Hii ma célébration ya majubilé. Bantu watanza kutoka de partout. Bena kwa kuifuata huko. Et puis mina prophétiser. Il y aura d'autres personnes. Batanza kwa wenga na ma exposition ya mabintu yabo. Parce que les gens viendront de partout. Après conférence, bakosomba biloko na biso. Lève-toi. Parle, c'est ton temps. Lève-toi. Parle. Il est avec toi. Tu n'es pas n'importe qui. Tu es de la race royale. C'est ton temps. Tu n'es pas n'importe qui. Non, je sens une forte puissance de Dieu. Lève-toi après une célébration. Cette année, il y a des mutatembea partout. Pele kabari njema. Ushibakire paka pa sasa. Kisha na hapa niko naomba. Mungu amijaze na mawezo yote. Pale patakuwa mgonjwa. Bene Mungu atakutumikisha na zawadi. Tu n'es pas, tu as la grâce de Dieu. Il y a des femmes comme des Catherine Koulma. Tu sens que la puissance de Dieu. Non, bien-aimé, lève-toi. Chimama. Comme des Joyce May. Qui Congo parlera aussi de toi. Ce sont des femmes comme toi. Ouais, on a kiumbe kizaifu. Lève-toi. Lève-toi. Et puis ceux qui maman aye na dim alobi, ceux qui maman aye na dim, eza dim ya solo. Maman kana kwa na dim, ni dim ya biakwe. Ceux qui maman aye na dim, eza dim ya solo. Frère moi na dim, c'est prophète dim ya ngoma sa gloire. Frère moi na dim, prophète dim ya ngoma bi gloire à Dieu. Après 5 minutes abosani. Si ma 5 minutes, papa kopwana. Il aurait ombé. Abi kopi osambela ki ponango. C'était grave. Ezala ki somo. Mais c'est petit comment? Abi petit zendenge nini? On a gagné $50,000. Abi tozoki $50,000. Tu vas 5. Tozaki bato 5. 10 000. Déjà dans ma canisse, dans une enveloppe 1000 euros. Et à 10 000. Maintenant vous vérifiez. D'accord, d'ailleurs tu as la boye. 100 000 francs. 100 000 francs. Il y a 10 000. Il y a 10 000. Esprit moi il est. Moli momoko boye. Il est nyonse umuite. O etalisa ngayisa ngata bengaye. Saint-Esprit so much. Moli mo santo abitikaye. Mais maman, kama nakuwa nayo, soka ina yango, ni ya kweli. Eza ya solo. C'est pourquoi maman, talati nango mama, tu es béni. Opambola vi. Travail. Sala. Mkonti ya Mungu. Pona nzambe. Mimi natafuta tuingie mu prière. Na lingi tokota na losambo. Mais avant tuingie mu prière, mimi natafuta nifa service moya. Ya mote tokota na losambo na lingi ko sala, to sala mosala moko boy. Sala boy. Pepa, tu as la grâce. Ozala ngolu. Dieu t'aime. Nzambe alingi yo. Tu as la grâce. Ozala ngolu. Mais mimi natafuta tuishi parce que après hapa tutaomba kisha tunakata tunacha. Na sima awa tokosambela pe tokati totiki. Mimi natafuta tufa service moi kisha tutaomba et puis quelques services prophétiques et puis tunaisha. Na ngito sala mosala moko sima yango mosala ya lisako lipe tokosilisa. Shikia. Yoka. Ikaj. Mosala oyo. Mikaja ya nguvu sana. Eza mosala ya makasi. Amen. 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 Nikaja na bariki bantu. Eza mosala ezo pambola bato. Kuku tribu kuku pays moi minekala na bosana. Eza na mboka moko ekolo mona vanda bango mingi. Zambi. Muzambi na Zambi kama unatumika na msema Yesu yuko hapa. Soko zo sala pe lobete olakisi mutu ete Yesu azao. Frère hata manyumba bana kuitupa. Frère hata bandako bakoya kopesa. Mimi bolizaka ni nini? Ngala tunaka bango likambo nini? Non papa shito natoka pale Mungu eko. Balo bibiso topesa kesika Nzambe aza. Yesu peleka fashi Mungu. Nakweko memesika mususu te. Mimi ifasha aone Mungu. Molinga mimi esika Nzambe. Ozomona Nzambe te. C'est l'œuvre de Dieu. Eza musala ya Nzambe. Makaja hivu shiache kupita. Misala yabo ekotika kangwele kate. Munapashikwa na mwezi semence yako. Yopo osengeli ozwa milona na yo. Munapashikwa pare yako. Eza epar no esengeli za. Kama Mungu anasema mitabariki. Soki Nzambe bila kopambola. Na uko na assurance ke yangu. Yopo za assurance ete nga yanga pesa na kati na kopambola mape. Mimi nafia nyombe bantu bamoya. Na ingina sambela pona bato. Bale banezi kutosha $100. Kwa kopesa $100 pona Nzambe. Batampatia Mungu Yesu. Akopesa Nzambe na tongo ya leo. Sasa tunaweza kuileta. Ebi tokoyana yango. Kesho. Pita. Lobi to lobi okuna yaka. Beba 100 yako kwa mpatia. Omemi 100 yango yaka nango.
Oh, Saint Mikolo. Saint Mikolo, il y a 100. Il y a 100. C'est ça 100. Attention que comme dollar, attention que comme il y a 2 millions. Congo est à Congo. To kufate. Est-ce que ça mbala liboso maka? Nifanane nawe Yesu, hao nyumbani, hao popote, kila siku ya maisha Baba, nifanane. Ulishuka toka mbinguni juu la makosa langu, acha nikutumikie Baba, nifanane nawe Yesu, nifanane